maman, bilenge bana ya mike. Restez toujours branchés, tolanda groupe na biso tolingaka. Bengeli bino bongo ko yo zo matendo pantino makila nzoto na panzo makila ndeni wa makila na yo so sisi class olinka ko kende boyo de gauche à droite mutu likolo na zo linga vi wana te tala venir à lobby mimi soki obongi ngape na obonga na sima na yo mais soki obebi na foudre zéro ndengo sisi boyo na sana mbongo ko to université te na sana mbongo noko na bino apesi yo ti ata mesa na balabala Gloria salata kabine mama poni bolinga ka kabine ko s'inquiéter pour ngate mbongo wana apesa ngo ya mimi acha mesa ngano ko ngamu na obinga ya otindela Glodi ebemba baboti no baboti non j'ai pas précisé mais yenda za préciser baboti na yo make mama non mimi yo ngana respecte ka yo ngana respecte ka yo Glodi mais ngana za baboti na Glodi préciser te baboti ni bino botelemi makasi botwa mais non moi je vais pas préciser et l'on est là ça que na finga baboti maman ngape dans l'éducation pesa ngana finga bino Glodi seul le bemba baboti no elali a est-ce que mbongo na kabino oboya ngo lisusu bwe mimba bandango bongo te na lingana no babosa ende pressé aussi kama mama na finga yo mama kale papa za ka te vraiment we bemba mama no bemba baboti na comprendre loko lobi po soki bapala bazana vie ngai non za na valeur te point ni pour non sate non zo musala ala long non zo mais non na ngote non raisonnement mon so vie na ndimi makambo lobi soki bapala bazana vie yebata lo kwanga o lobi na Glodi na sepe na mère o ko lobi na mona façon ezaka kende ke bemba baboti yo ndo comprendre ete mama ngade kabite Cheda yo kati soki ngamu ko mama no na yebisi te utumsa ko yebisa yo kasi na mokilo yo muto koza na souci na yo lokola nga mama no azali yo kanisi muto so ko lingo ko leka nga azali Shaida ndingo zotanga no classe wana obi ko za déjà na 50% réussite ta vie na yo pour ce que balité aux âmes sala no kosala ce qui pour bali mobala bo sala oko éduquer bana no malamu to vino ko za en place moko te ko beba yo mona bana mama lili loleka o te bana nyoso bazo sisa classe bana nyoso bazo tanga tala bene o ye wana ake deuxième grade so pe alinga ko na troisième na ndinga za wana okipa kutu bango te mama ba kamara suka mano botambolana na sepela ne penza te mena ko kabola bino te na linka ko zande mayele parce que ba minde ba na français ba tout ce qui brille n'est pas l'or yo kansalo ta mususu papier pamba kaka papier moko ya zeng ezo briller kanti eza or ozo yokanga na yo kanga mbongo na vi mbongo esila te to ya to kuta mbongo to kotika mbongo mokilo to ye to kucha ngo to kotika ngo donc ozaka no presete ko wela kana oteo soki eloko eza yo eza yo soki eza yo te eza yo te eloko nyonso so ningo sala na vie mwana nga Shaida soki motema no ebeti esepeli te kosala te soko yo moko na conscience nozo bakeli kambo nazo sala eza mabe eza lisumu eza interdit pa nzambe kosala ngo te ka po bato mokili bamona nga pe naza étudiante yango na sali boye ozwi comme na comportement bala nga kabite nga na osela ndoko siko ya kolata mo mama na olobela ya baboti te poani yo mesa libanda yo che mesa libanda mimi lokola Glodia boy ne mbongo problème ezali te yo so mbongo na yo tia mesa na balabala mama na oboya mbongo te na oboya nde kabine na boy mbongo te nga noko otindila nga mbongo na osala ba projet nga makamu nga na osala nga na obule kabine te minde acha mesa libanda ne aomona na lobi ba licencier ba bimisi ba kabine libanda so mona ka bango mama kanga bo mande na 6 classe boy ba classe mso kinga ba oleka ba kutinga na mesa siko ba mimbongo ngeza bandeni mona ba nyampul moi ba ngubu ba sukali wana ba ngumba ka boy na oteka nga obi que je te vous bloque mais au bloquer nga so za niona so za niona mama o mena mbongo noko ba mimi ke Dubai mimi luka patiki mbula na sonde ba kenda Chine yo bula ngote mama penda otinga nga na mesa nga penda na point nyampul nguba bana beba oleka manyo fini quand beto yo de tele lokwa na bloquer na ligio dina yo côté mais c'est yo ça projeté maman Monique yo ça projeté na place que yo na face otangi na yo mais ba projeté na yo kabine kita je te jure kita na baba si ba oleka ya Glodi mega kita ni ya Glodi unité et ça lo bien penda ba mono obule
Lodi. On belo ngalinga. Non personne na misa mama na. Mimi. Mi balo ngalinga. Mama tika osali loko teto za yana leki. Elo Lodi mo no ezati. beta wana longola bilamba nyonso. No beto ne ba Nana na mo mobile so ebi. Eso ebi ke na mo mobile. Eso ebi ke na mo mobile. Tengo mo. Ko te ko yana ba sha osima na nzoto te. No beto makasi. Ko yana na ba sha osima na nzoto te. Na banga mama na zo AVC. Potentiel da pembeni. Atangola na a. So na bactérie mo fesi. Mimi. Ah. Ozotomboka boye. Wani ba projet yango ba aider. Garçon de cabine. Garçon de fille de Niapoul. Fille de Niapoul. Nguba mungwa. Okoteka ngwa. Maye fateka ngo esunga biso. Nalobi atia na po atika kotambola. Kotambola eleki mingi. Soka tia so mwambo. Non nalanda garçon mo we pamba bitambola tambola. Yo chata kutu nina. Nina ngo kaka. Commissionnaire. Bato basoteka ngo baleki yena. Comportez pas bana kisi kolanda te. So na lobi no boyo yebi po lobi ozotumisa papa no olinga Android, pona nini olinga Android. Il faut babini. So ça dia comme Chérie, on a comme un retard pour couper l'ordinateur là. ordinateur zo bomo misozo kaka te. Moi mais il fallait rappeler ngap nakyo. Ngape na makansi le longo pe ko zo. Bon, en tout cas na weli sina. So nini ngo pesa mbaki. Bon atika ko amboko pamba. No basi bolinga bola mute. Shaida. Papa. Oh ya transport église. Au préciser que Sale la kandenge olingi na tikeli nde yo. au moins ni papa bino. Tala bolingo. Ngana sina na résistance à 100%. Iyo pe na lingi mwana ngapi ozala heureuse un jour na vie na yo. Na bandela te musala na zo sala siko na banda ko sala ngo vie mobimba te. Mwana nga ko mema kishasa na mutu te. Kyo Android basombelo téléphone na muki wana ba pesa ki tata monsna ela kyo yobite. Oninga Android munene batu na ngo prix $270. $270 pour na téléphone. Kozala sinobiste te. Kosala mo sinobisme kaka do onyoso moni fo yo simbango ne le fais pas ma chérie. Kozala bongo te. Zala simple na vie, tala tout droit. Tala vie liboso. Kotala mupandite, oko bongo na libanga Mungu. Nga mama no mna webisa. Balamba makoso na bango solo kaka awa. Koto balamba tsaka malesu na bango solo kaka awa. Na kimi même solo ngo na ke na salon. Solo ki sala kindeke landinga. Na kimi na ke na chambre. Voisin asima wana zo tumba ki sala kindeki na ye. Solo landinga tina kati ya chambre. Na bima na salon. Solo humidité. Pona nini? Po biso to lambaka te. Tozongtsela na bango ba retour te. Non comprends on dirait biso to na centrale na bango ta solo na oyo kasiko ya pondu et puis pondo na ba na plan il faut batia nguba mbesu mungu na ba tiete ozo sentir te et puis ba tout que on place mo na pilipili souvent tana ko mi imaginer tina ba repa libanda Bako lo bate po na nzala banda. Yango na lina ebisa bino. Omoni solo oyo yoki epeso kanda. Siko ikomi tango to boto la mbongo na ba poche ya bato. Oui, nandeni to boto na ba poche ya bato. Aristote. Soko zoteke loko muto pa bimisa mbongo, abimisa ngo wa. na poche Kasiko nini? siko ngala te kakate si la te kakate et puis to ko bimisa batu mbongo na poche na ndenge nini et puis to ko teka na fond nini Nende. Omona ta Yesu tanga banda lobela ba ekolo ne. Abanda lobela ba na parabole. Donc ceux qui ont dit ba question mususu, c'est que wana obenda kanda nzambe. Ba jeune garçon so bakenda na balabala bakenda osala misalani. Bino ne voandelele. Mokolo na kokufa longo na banda classe mabino mokose kukumisale. Papa ko kufa siko. Nde nini kuna koto uti? Sambika kankwana zono. olia Olie. Naliye wapi? olia te nini bo Moi mobemba to voya na agence. En tout cas beso bato mwendo eza passe. Mondela favoriser beso azube equipe na beso atie na pari foot. Vutuka na makila. Banda to voanda ki tozozela matie banda. Mondela favoriser beso azube equipe oya beso atie na pari foot. siko Zela match. Banda 8 ngana koma kina agence. Première infraction ba pesi biso balobi. Ba les semaines bazala kami balet. Moko mwasi na ye yandako ayeko kange na makamu. Ye mwasi yandako azokisi makamu bazana la police. Na ye les semaines. wana na match ya vutuka Na match wa vutuka na makila. Zela lisusu ye vutuka kota na kati ya tere. Vutuka ayete. To police susu na forfe na kalkile ngabi mbo. Ndenge na beti bale na beta bampunda. Na poni mwana ngana kosa yote.
lelo nazalaki ta na chance te naponi yoka naponi 17 na 24 17 mpunda wana aza éprouvé tata mwasi na kofi akimi te 20 oyo naponaki oyo aboti na césarienne opesa biso na banda ntongo okende kotiki biso na nzala na vie barataka opportunité te so ozomona bato ebele na vie bazovivre babongi bazolia bazomela bazolata mwana mwasi lokola yo azolia azomela azolata suki ya kabelo na mutu talon mwa saki ya malonga otali mpe saki wana eza na kombo eza kaka te bandeko na bango na poto nde bazotindela bango eza ye moko na compte ya chance eloko pamba aluki mpe azwi opportunité il faut kosaisir yango komeka kolekisa opportunité te et se présenter liboso na yo osaisir yango komeka kutu te o mwa likambo ezoleka ntango omoni mwa mwasi aza na saki ya kitoko yo mpe sala tosomba saki wana ana talon kitoko sala tosomba oyo ekoleka ya ye kolinga kutu te ozalaka zololo ovanda omoni eloko moko liboso na yo otiki yango kaka boye te il faut talaka bato omoni na mokili nde toovivre il faut landa vitese ya mokili oyo ndenge ezokende omoni bafille batie manzaka tia manzaka na félicité omoni bana basi batie basile tia basile na koencourage yo s'il faut moyen ezali okende kobakisa babassin mpoka kobima motu na miso ya bato na kati ya société fo ozala motu komeka kutu te ovanda omoni eloko moko te motu apambolaka bato mokakuswa ngai yo napambole mokakuswa bonga akende liboso fulama ozoyoka ngai vi mobimba yango tozovivre nsima vi oyo vi mosusu eza te vi mosusu eza te vi na biso yango na se ya moi tozomonana tozotia na mabaya kaka na kati ya vi nakufa kuna moto akotiela moto makele eza tomona te soki na cimetière oyoka ata makele ya bato bandeke na bandeke wana mpe bagangaka baza en vi bazolekaleka vi oyo tosala makambo nde yango po etikali ntango tokokende soki nzambe akozwa biso eza makambo ya baangelu kuna moto olata talo te biso nyonso pembepembe nani aoleka koninga vi yango awa kabelo eza na se talo eza na se ozolanda conseil lokola nyonso mama apesaka mwana na ye po abonga napesi yo yango il faut pas orater opportunité na se na moi oyoki nga donc oyebi biso ka baexplication punda tata mwasi na kufi vutuka boyeboye biso tokolia vutuka tokolia punda eloko nini nga nasalaka wapi eloko elisaka biso yango nga na papa na mito twana nzala bongo mbala liboso yango oyo tofwana nzala titomesana na biso na nzala momesano te mbongo soko ezali toliaka me mokolo moko soko bolie te yango nde fo bopanza sango lupango mobimba bayebake bolie te mikolo nyoto bozolia te tozolia me tozotikala kaka na banyongo ya bato nyongo ezalaka bongo kutu mokonzi mboka aza na banyongo jeudi olingo oloba toliani toliaki mama na bino alambaki nini te jeune loso mafuta mbila yokana bavoisin te tia na zone oconcentré oyokana osolo yeme pa bavoisin papa balobi yoka bino nde mayele nde na mokie même français lobi yango n'enviez pas les autres bango bazozwila ngana yo toyebi te o nzambe azopesa biso yango tozosalila naza na mwa 2000 awa yango oyo 2000 oyo nakuteki kutu soko nani zalo endoko momutakabelaki ngako papa yokanisa biso osembela na liloba na 1500 oyo yo bosani komo bakomo babenga mwasino a na quartier mwana veya eza faute na ye eza faute na ngam na mesanisi so apesi nga 1500 na ke na bundi eza 2500 na beta bampunda 1500 te lelo obeta te pesa nga 500 okobeta te boni nga pena meka chance nga na meka chance 1500 na tosomba nzambe na ngai mutu ya mtali ya ndene nga na olia na yo osangisa biso mbali sangisa mbongo nyonso pesa nga combien na pesa pesa nyonso sila pesa 1500 Oh, 500 pesa punda wapezo ya kalobina ba résultat te boni
nzambe lisumu ni ngana mema lisumu ezaka po kimaka il faut fanda kosola banoko na bino te likambo nini yo ngana mema bakongo ko lisa bino te oyo ndoko mutabotaki bango to yo mutabotaki bango likambo oyo bimisi ya liloba yo mokolo ngana kubimisa mbongo na ndako oyo bolie musuni bokono la msa tatana opeseka kutu ide biso ni otuna iglesia liloba poto ndemine de na bozwe na ngandenge za muke ali foto ke nokoto ngala kete ekombo umuto ni na ngonzame ekomi nini bomoni eloko na uti oyebisa bino ka sikoyo donc lobi 2000 francs lelo tokiti 1500 donc so na kiwenze bato nyonso bakoma otala nga na chasse mwana veya ngai mama na bino na bamasala ngai bakoti babuzoba quartier merci bobunda lelo pe maillot jaune mama lilo bango kaka te maillot jaune nini susu si de tous les temps moment tembela on va aider mama kolanda nga boete lokwa soda nafona landa yo ulobinanga ni mama bando zwe mbongo mimi eloko moko sel nango tikaka bilamba sika tala pantalon mwana ozoki na kati ya ndako akolata pantalon ako Mimi, c'est respecté quoi? C'est respecté, ça n'y yango. Ça n'y yango quoi mi? Ça n'y yango. Na beta mutuna mabanga to na slandeni. Mbongo zelo pesa ngambo. Mama. Pesa nga mbongo, pesa nga mbongo. C'est la maman. Uza mama na ngako siri kakate ya bukitsa. Bon. Pour l'information mon mbongo déjà na bandaki. Asina bandai mbongo. Mais mbongo yo bando kantila ngati mama. Asina bandi mbongo. Mama ndenge mbongo ngona sala ngoya ndeni. Mimi, mama, zela mama na ngozwa afisoli mbongo na ngati. Lodi kitsa mutema na sina bandai mbongo. Bino mo comporter que sina bandi mbongo. Mimi, mungu wango bandi. Mbongo bato bakenda Dubai basala ndeni. To bato bakenda Chine basala ndeni. Bana na ko ngai te. Obani na bombongo te, obani ndeko cha propre. Un garçon intelligent. Mwana mayele Glody. Oui, à partir de la propriété nanga, ndemi bala malonga baouya, ndemi relation malamu. Oui, maman. Yo bando zela ni maman nga mimi. Na ta mesa libana na bando teka ni ampoule. C'est mimi, ya mwana ndo so benga marchandise. Qu'est-ce que yo marchandise? C'est mimi sambongo. Mimi sambongo. Mimi sambongo. Mama pesa mbongo. Pesa mbongo. Bimisa marchandise on est na sombi. Marchandise yo somini. Sombi bile mano la toba marchandise. Ça mi se respecter, na respecta kayo. Mais ni pas comment ikomi ate. Mama tika. Comme ko uta Dubai soko tsa biloko na kati ya magasin. Mama, na sali ba relation moko ya malunga pour ememelanga pe biloko ya malunga. Mais Glody fa ba magasin wa. Lokwa ba ma verombi ya motema kulutu porte. Na zimbongo na pesi atinde na marchandise. C'est mimi tira. Non, lingala na taka bazara. C'est mimi. Pardon, lui fit. Ngana ofunga cabine. Ngana ofunga cabine pesa mbongo. Te pesa mbongo ngana ofunga cabine. Ofunga cabine. Koza sike mbongo ezaka ndezaki. Te pas jusque là. Menga no kama Glody, mais Glody c'est là non. Ko gangela ngate na ya no binga ngaya mimi. Glody, obi ke bino baba ndoke fina ngama mabino malinde botemi sizinga. Mimi. Mama ke bino ngapuke so fina ngate. Mama talanga. Non, yo motalanga ko loba te par sentiment nazandeni. Ngai munasengeli yo mbongo pa ndeko na ngai na pesi otekela ngai nalingaka yo te mimi na regrete et là on m'a proposé nga ça numéro oncle les millionnaires nana numéro na ye à partir de l'eau on ça c'est l'eau on nous l'eau côté OK on a dit on bando ça c'est l'eau côté le quoi o meli mbongo wana le quoi o bimi Glody non papa chéri yo pinza o bengi no pe oncle singa na zoate je te bloque oui ngale no bloquer pas oncle. Même si vous avez un bon c'est ça sauté. Moi, je suis souko na tikale na ngo. Nena kote. Moi, nenga na butu. Kazo bazo bana dali mbongo. Utiliser yo. J'achète les chaussures. T'as la tonalité changée. Mbongo est changé. Oui, na petit patri mbulu raison mbongo est changé tonalité. J'achète les habits. Et là c'est bando tanga tu bando c'est école buissonnière bando ko tono beti. Oh mais toi garçon, toi tu cries sur moi. Na tanga na mbongo maman no te, na tanga na mbongo tata no te, na tanga na mbongo oncle na nga. Dodi lo benge. Mais abwa kimbongo. Abwa kimbongo. Ba comportement. Mais abwa kimbongo. Oya abwa kimbongo. Tala ngana oyebisa yo comportement oncle. Et ça papa na Dodi junior. A regretter. Na oyebisa c'est so papa na Dodi junior. Na ko c'est oncle Dodi lo benge. Nena bande école primaire. Mama kende, tale bela baziro. Kapoya aza souci tani na mbongo belé. Mais yo siko lobby na yo. Lobby na yo exandé. N'importe quoi. Maman ko benga ngate pesa mo no mwasi. Pesa mo no mwasi. Pesa mo no mwasi ne conseil. Dodi lo bengo ya zo toute la tolo na tanga na Dodi lo benga tangi singa. So inga na bota makina ya tanga go tangi singa. Ngana la desima. Anga go
Bale on Hollandais simasimo yo ke sandi. Hollandais simasimo. Ngana Hollandais simasimo. Mbongo ya kosa na ngubungu. Tinga kene kotelenga na vina ye. Ngana Hollandais simasimo. Tinga kene kotelenga na vina ye nzambe na ngai. Bato baningi progression vina ngate nzambe. Speda kapenda oyeba na kene ko bima na famille ma oboyi. Yam sina bimi libanda na omona o te papa. Wapi yo na coin. Ya yo kata kuna te. Point moi dans la point. Na coin te. Mais je t'ai pas dit na quoi na kuna. N'importe quoi ka sinyo bank sangai. O mata moto te. OK pas été. O mata moto to OK te. C'est qui? C'est qui te c'est Glody. Grand petit frère naï. O mata moto te c'est Mimi ezani. Monsieur. Ezani ngo yo liam. Mais c'est nini? Nini? Na problème ni. Na problème ni. Na problème ni. On démarrer tout kende. Démarrer tout Na kende. trop putate. Na trop Wana ba tout à l'heure. C'est mana o bisambo to msate. O bisambo to msate. Monsieur, on se connaît pas. Ozokanga beko nini? Ba français. Oza mwindu mena ba langage ba. Mundele nem ka bongi na langage oyo n'importe quoi. Petite sœur nous faut éduquer. Attends, petit frère ngana petit frère na ye. Eh, kita ye. Yo kite na moto na yo. Kiti sa ye na moto na yo. Ngai. Mimi, ozonga oluka kasa olala. Irresponsablement boye. Ite mo mobile yo. Odona ba mbongo batu. Zela na bloqué yo na okango téléphone na bloqué numéro ana. N'importe quoi. Ngai na to aussi la na te. Allô Soleil? Oh, nana na institut ah. Comme ça compta qui? Nazoya. Eh. Si o sanoki ngada na kei déjà. Kofa koti. Ah, beko koti na douze ko kota erreur. Ah lo kuta lo ngakuna na ya kasiko. Zona fe na ya kasiko yo. Nazoya, na ya Université Okabo. Hein? Maleki. Na bisa ke onini. Banda biloko, no banda biloko na to kumula to chaque jour ba senete na ngati. Biloko na nguli izakuna na mbeto. Ko tsango na désordre ki. So ku visi carte na na. Eze pa le kola mbeto ana. Maman. Non qu'elle est déjà. Non, que non. Ah, c'est ma place. Baka venu baningi baza su bolingo zate. Baza suna bolingo te. Siko yo muselo siko ko kongola mbo wana. Na banjango lelo be bandaka. Obuka na Mama na okende ti. Tika. Sola dengi nga bipufa ngakota. Nanduze lokopisa nga transport. Atikelo tikete. Popisi ngalote. Parce que bon on cotiser ya pesa no 2000 na pesa soki papa bangai. 2000 Yo, c'était 4000. Et kokati mbona o défaut kite na zo défaut. Ma yo zombo on Et puis jipo pena ebanji ko tika e komo koma mukuse. Quand est-ce que pesa 50 dollars que soba bini. Mais maka saki yo chaka na mkongo na ni ba sako to saki o muto akeke fete. Eh yo za saki ba na classe Université kasi. O université des libertinage. Ah, oh jeune fille na o maman. Ta fante. Aza jeune fille maman bo fungolela eji bo tika s'épanouir ne ba jeune fille so ba akoli ja université te. Makela ni ngo lingo yoka. Etali bakabo da ba papier da ba intero da to ba detali. Shaida na kati déjà na institut te. Bakabo da ba papier Shaida. A osombrier ça no qui pardon. Papa transporteur de comme psychiatre. Nani sana makambi telefonyo. Nani? Ndele. L'auditoire di jani oyo sani. Ndakonyi komi l'auditoire. Yo mkozo beanga kamuninga sogo azali wapi. Yo sana ndako. Wane talio tenga mona binde na betie boy ponga mona bini na betie boy twani. Yo pianga mbongo na ke show. Na likolwa ni mbongo kuza wani te. Tara soko zana na pesa yena. Yo mona anga mwasa masango. Na mubali nanga sinyambo. Oyibi mbongo na zala kina mboko tunga mboko. Mais debo boni ko sesa nga nini vraiment. Moni ko mtoku na kosi ko moi style ngida akoma. Hein? Bongo na simsa kiyombo mbongo wana yo mtu kama te kutala. Ma kama te mili. Kama te mili. Papa 1000 francs dans ça non. Hein? Pour nous ko moto na ke show 1000 francs dans ça non. Et comme ça nga 1000 francs. Ba ki sayi. Oh na okoma air nini. Oh na 1000 francs oh. Ezani. Yo saka ba pesa. Azala mbongo ngo. Na pesa ke mbongo mo ka simba kuna.
ata yo mbongo inachaki yo inazaki na ngolo butu wani ni sima wani Mo place otseki on nani. Mama Zak ba débat ba osa mutu na bengi to moi da. Na lobi zwa pa kabo. Zwa pa kabo. Ba mbongo pa ba transport o eza osengaka batu te. Eza yo mo ndefoza. Ya kabo. Wana maluba nini? Ya kabo. Eseni. Akenda kutele mane boulevard pa kama takambongo. Maluba nini yo zo luba kana mwana? Mama ni pesa. Yo bosi. Abo. Soko uzana bongo pesa. Papa, maman pesa nga 2000 francs. 2000 francs pas pesa nga, ça la pesa que 5000 francs si misanga, a pesa nga 2000 francs donc. Ati na solo ya so mo. 2000 francs la kende. Soleil kende. Na ko kende na 1000 francs, na ko kende 1000 francs. Na ko kende 1000 francs. Mama soko pesa nga ngwana aposa. Na ko kende 1000 francs. Yaka. Ah, nzambe ndako eza pa. Bino ba otina kama bimo ko na ndako yo 1000 francs. Soleil. Pema ka. Salela oyo ale. Retour nzamba la sunga yo. Kende natiki na maboko nzamba. Tika mimi maluba ne yo wani. Ulozo kumona kama prononciation ni mwana bimisi loko mwana bibi. Ando continuer ka boye baninga baza mo ba Android ba WhatsApp banini. Yazaka na ngote. Akomi kuto sela yanga na kuta funga Facebook tia ko mukolo bongo. Bomone bébé. Yo za nango. Mais ça nango na WhatsApp, Facebook, Imo, Instagram, millioni. Et même ninga jeune fille na za en connexion. Isa bongo. Vraiment ouais. Yo ka sonyo makamsoso zo. Yo ndo bafungolela oji wana nini comme na age yo na menopause zolochi kanga na munoko nazo bisa yo na menopause bozotana na musika te na pembeni mwana omemaka oyo bolongolaka nyei olataka couche akoti na université akuti okaa ndenge ozanga na liki te mwana te mobali te ndako te eloko te mpo onyo ofungwamaka jeti mama oyo aza ya ngai je oyo ozolinga ofungola ye mifungwama liya kufungula jete akokola azotanga ndenge mama na ye na tata ne balingi na ndenge nzambe alingi ndenge yo olingi te yo chakaka ba crayon oloko ba komo bamba bikolo na zolo boko bamba ovandi ngo na ndako buti okochi oke kolala okelela na kusema etangi yo ye ekotanga ete et puis akobala vierge na yebisi yo chango dana mutu na akobala vierge nasali kino mama likamni bokuna mutabala na tana donc na vanda yo ozomona na chimo na temps qu'est-ce qu'on fait na nasala misala na osama be donc na la pasa na sala na keluka libala alors okasi bimati fungwa mati yango andi na lobi no continue na lobi mabe ele yope na olamba na ngate kasi na bimi kolamba ndeni no bando lamba lelo lobi okuna ti okoma charge kolamba nzoto kitoko kaka ovende linga na ndako na mona ta fiancé te mibai ka botele mwana kwa abengo na WhatsApp mibai ngo ba koma ozaminoka yo fele po basoma asu unité te ba koma ozaminoka na réseaux sociaux kaka obengo na WhatsApp ofele na imo ofele ba benga bino pe na appel normal pour ndima ou bien ba activer ba message mukolo bozo so na testo mobile activer wana obinga na mobile naza na fungoli je wana je les mains j'ai les combats ba ja papa Tika mba bilo kwa ne lozo lubaka. Acha mwana mwashi. Chiko maloba yezo vimsa. Akenda utele maka boulevard po abandu luka ka mibali ba pesi po. Kashi akenda utele maka kuna. Mama. Risole bino o makenga propre. Mbongo na yaki na ngolo bilo tuwa. Amanke yo yenga mna lobi kende pa kabwa pesa yo mbongo. Ofuta transform mbeza wa. Otindi asenga to oyo pesenga. Kabo. Nabi na pesa ki mbongo. Mbongo na yaki na ngolo bilo. Kabo simbi singa 5000. 5000 on peta msuye mtazwa kyango. Tuna kabo 5000 on pesa mona na teza wa. Makambu nini yo bilo lokomi kusana. Siko mbongo wani nani akamataki. Tuna ye feza ye mtazwa po ya simbi singa 5000. Kabo. Mama. Bilo lokomi kusaka na mbongo. Kabo yo yibi pasi ya mbongo. Ngoza mwana mbali. Bukoma nguzo 5000 na. Kabo. Mama mwana magambo luka. Tingana bimiti kuzonga na ngana mbongo wana no yibi sika na kamatakiti. Outi na mopanganga. Tika na kuna, tika ngai. Tika na kuna. Nani tukumda kozo responsabilité bano yote. Yo pesi 1000 francs ko mwana loba te. Mba yo senga ya le ya loba nini yo simsenga 5000 francs. Ko boko la nosu na boko la bando za mwana mke eza 5000. Mama do yo obando kote la ka sole na ndako. Tika kuna. Papa. Kanga no kuluwa nga tata imama ndikeli kokwa ndi tata. Lozo msasengmiwa. Lozo msasengmiwa. Doli kwa mbongo na ngamo ekelenga problem.
wana yebisaki yo wana mutu na yo yo faut vandisa nde masolo le problème eza nini dès fois dia yango boye nga nabengi arépondre nga te ye mutu arépondre yo te arépondre nga te ye m'entend parler jour wana mpena ngai mo nazwi phone nabenga kutina bubu nkama oyo ya nini États-Unis oyebi non nayebi ye mais yo siko nga na mona nde avanti papa nabi nabengi ye ayambi te nabengi bubu nkama ya États-Unis natuni ye abikela ti sikoyo nga mpe tokomako musika ye mutu aza musika kuna na Paris yo okebenga moto États-Unis batala nde badistance basololaka te vanda obeti fo eza likambo mpe atinda biso mwala matimbendani jo wana asololaka jo wana amutu abavitese wana oncle na ngai napesi yo pasi mais yo nde ofungwama te glodi nga napesi yo babato ebele oyo oyebi olia moko na bango atanya oyo ya États-Unis yaya olia moko na ye yo tala nga na biso yo na bato na nyonso na bamiki nga oyo napesaki yo ya minene obeti tobebani nga benga oncle bisio wana noko na ngai wana oncle na ngai nga pete elo na ibisangwa elo na ebisio oncle na nga vola makoma pour eux atieki sérieux yo benga soko to omoni moyen te obengi mo sine mili mame mili so la a maison de d'habillement na bandala vous comprenez voilà yo benga ye so la na ye bani ya ouais rappelle nga po to ko tshela na to zana jats to ko tshi bani à plein temps yo ebika ya moi cette fois-ci nga no benga comprendre sera ba soli kilo ya to tiki ça yo tshiki mukie otangi mukie mais vie tout ça va masser photo et danaka te omo gafe conseil na ndé soit même bible lobby que non soki des personnes ba tambola ba ndenge mo te ba fufu ba kabona ça va yo ke benga ke me doke ça soni to ke te ka ti a pepe ni tout tambo to ke na esa na veto e bloga nzube kama sana nga ya suba ni musika ke ba nzema ba yembaka to uti muzika na nzambe ya no ba ngone ti ya to yemba to bino yeza ya kwa muzika na yembaka o ka fois tes andia banimateur vocation na lala ni na matanga ah lumba semaine passée yo linga so pesa mbongo fo pesa na eza na reto ilo ni na mbongo fo ozela na ilo ni zo la sekete na ko ne kutana to so la peni oh tabani ngande bavanda le calme ba yebu ka plus notre bavandika yo makanisa mabe utana liboso ati kato takolinga ka bali epi attends c'est to kutania suite na mweza wa c'est to kutania suite na mweza wa soit on a 15 soit on a 14 na 14 na 15 lobi na kinyo OK bon na pe mutu yo za ka mutu na makamwana na presse pesa mo oseka pwani tala seko mama mbongo foko oli pesa na mbongo bato seka ya mtu kwa loba seka non ça non nga selo na bengo ouais ça va ndako futi afuti na ndi ndi baya wana sina futi ndako kuna besi non $130 ka soit avancé no 3500 na tout bâti exacté bah je vais voir bah je vais prendre $35 par rapport à $150 pour tanda pour ça $20 $35 on va avancer indo va avancer bon ndako bah je nous ça tout le monde ça bah j'ai trop vous remarquez que tout le monde ça bah j'ai trop au bengi ngana kati mama ko dans un hôtel oh tout à l'heure ko mimi oh nini ko zéro papa total na ninga bien ko oh mimi na ndenge yam c'est la bonne fois pas ça la bonne fois tout à moi si ngai bon yam c'est problème c'est ça c'est pas non totiki na tiki dans un mota il faut aider nga $35 par rapport à ta yumo ma mimi oh benga ni no le ça r ata yumo $35 oh mimi tu vas na ba valeur attends écoute oh yo kana épisode eh tala na boka so makasi ça va ça mwindo a full option bondi marate na ba ndenge na yo vovi na mbala mwindo na ba ndenge na nga tala bata noir to zaiga 4 photo ga luchi c'est le Gino ngai ba mi sat ba na photo ana tikala ngamo
lo fo lengi la nga fo bati la nga oto yeba ba valeur ta parama le biso na bimi ya ba marché boni nonso ah mimi tu yeba na ba valeur ko tanga na place na nga tanga na place na yo $35 oyo eza ko mbongo no futa ta mai na pointe ko mai na ko ya $45 crédit par rapport à Nîmes, est-ce que téléphone a un crédit? Ah, ti. Vous allez à Yomoko. Oh, ben voilà, ce que nous avons monté, ça ne dérange pas. Le groupe a mon étiquette. Ah. Oncle de Dilo Bengue, à sa province, mon Nimingasala. So ka zongi pesa salaka. Na wautina mbona mbia. Ah, ça là, c'est chaud. Webi kana meka kio. Peut-être na za sana posi, mais maloba mabe. Ah, celui là 100 000, ça 100 oui, misi da maloba mabe yams. Mimi. Te combien mama te yams na meki o kailo mkie 35. Tala maloba misi. Comment on mekanga? Oui, ça montre que tu n'as pas. Mais mekanga ta ngana on meko za dégâts. Je te jure. Non, pesa mfano zo. Yaga. Ta mimi ya tiki nga telemi. Oh! Tala, o mundo tiki nga, mimi na ona nofunga la porte. O mundo tiki nga, o telemi. Non la tiki nga na yams. Elo kwe poti selaristo tirando solo. Pavoze bola manga na liate solo. Elo kwe poti selabiso rando solo. Pavoze bola mbabiso tolamba te solo. Aristote maître simbi mbeli pona solo. Lelo mokile go sentire na koti makambongo. Elo kwe poti selaristo tirando solo. Pavoze bola mbabiso tolamba te. Mama, isheti ano sana wani. Ya abattoir. Ya abattoir. Yo comment ça na abattoir? Maman, la nuit porte conseil. Tigana sala o matu yugaki. Ngati ndaki osimba liseti te restaurant. Et tous la même morale. Tous la même morale mais ngati ndaki osimba liseti te restaurant. Et loko mama, bino bokanza liseti ezali. Liseti eza outil ya mabete. Lisheti basenga ngo na libala, lisheti babalela kayango. Na mboka nyonso tu lisheti ezanga raté, arme de défense. Mais ce qu'on a sur na simbi lisheti. Na ke abattoir na oboma na nga bangombe na nga. Sans audience, ya mabeza, hein? Na lobi na ndenga mabete. Na lobi kake na pona mono na lisheti te. Lokwa na monyo na lisheti, fona tu na pona mama mobotu mama na botu. Na ke abattoir na osala musala na nga na abattoir na oboma bangombe. Ngombe tu akuta na ngai asenti ka kutene mobali. Est-ce qu'on a zapo oyoki conseil na ngai? Bon? Eloko ekoti zela. Ba senti surtout ça ngomba mwasi. Mafuto wa. Mais quoi Aristote? Même moi. Oyoki tanga attention. Gardez. Nzela kuna ngena kina okende su. Yeba ke jeune azali. Eloko ekoti zela ngarando ya solo. Ba voisin ba go senti. Solo. Angarisena lelie solo. Angaya la baena lem. Ares? Papa. Sonsa liseti onana. Ah? Sonsa. Na simba mpamba ta. Na vandi na salon na zo yoko makamba mama na zo. Kamba liseti sonsa. Papa yango zani na mai. Na bezongi sa. Na simba on a mauvaise état te. Na su cop moka leo na tongo. Il faut na banango lobby na butu. Pona kokata bangombe na bato. Esenga naza na lisheti na nga moko pona nazo banda nde musala na yebino eloko te nde na osebisa ngo na ndanga mabeta ngana yobe ba abattoir mama sheti na bangweza yobi mana macheti na kati yobi makambo bakangi papa na bia na musala nyonso yokela nga mwana na ndinga mabeti na musala nyonso tu ba na balwa na bango lokonga na obanda musala bisinga na na trande na nga yango na osebisa te mwana ngana zane lokwa koloba te omoni makala ezalo kuna ndete mama yemo te ba yako lali saka muto maladi wana kutu loin de là na moyo gomba media 14 ngala mbongwa mpunda ikukoka na nguku nate ukwenda kufuta bavuka zelanga na utabato au santi punda no ba kesuti problème c'est moi
nayeki mpo mama leke biso awa me aza sulu te babi deja longwa siko naozanga 500 mpo ozongela selema ata 200 mpo yaya anabina na mbongo te koza nini oh ngumba mais aza te man oza koko na ngai nabumbila yo te donc awa naza na eloko te bafuna oyo tontolo ya nini naza komona nzambe oyo tontolo ya nini naza komona nzambe na ngai oza na siani merci 500 francs mpe kaka etikali na posi mama oyo atombolaka lokuma bamama mama kalunga Papa bamama bilenge bana ya mike restez toujours branché tolanda groupe na biso tolingaka mingi